pomba depuis galobaki abi bataka tige yina président Robino bayemba et ça là yo non ndé c'est vocal et maintenant on est qui maintenant yebi c'est ton travail na vocal mo wa ndo imba na parler yo tangi kombo nanga na chance nanga na ndenga mabe ozala kinga na pesa mokongo simotanga kombo nanga voilà on présente ma Robino partout et diangoti vocal attends la maison mère ah la maison mère maison mère aimba na maison mère aimba vocal moko ah tu mona kulumba kala je na kuma na mona mwana ba sokola mata coin tana nuboye ba biloko c'est ça que sont les méchants c'est ça que ba vocal na kamikaze ndaimba pena ba kamikaze mutacha pena ni vocal pe bien na maison mère yo nzembo nga vani na leader ka chama na tona ko manzembu na niveau nzembu nzembo no tanga na yebi ngo tie na ko ngo pete po nga yo ka nzembu pena neti elo mo neti bekam tokolanda chaîne na disol leloyo merci bose medo chineja pona ba chaîne kitoko yo sali bagageza théâtre musique eza bébé mission eza tokolanda talomona TV. Bonjour bonsoir na baboni na biso nyonso tu ya emedi TV officiel 24 moko ya ba chaîne na bino oyo bolingaka bobi na emedi nde singaka ba journaliste malamu bazali ba boga ba belle bazali ye moko pe kolo na ngwaza boga et na pesi sous merci na LM Pro mutu abotama na professionnalisation na kati na ye asalaka makambo toujours kitoko LM Pro totala ngo nde toyokanaki eza bongo moko na bino bolingaka na kombo ya Kiarvin na Kisa Casimiro de la presse mwana ya ba mama leki ya bater mwana ba mama Odette munene leki ya ba Bernice na Kisa Cheval Blanche depuis Angola pesa ba tu Bosca pota leki ya ba tu mata ya ba tu Christelle Bokile mama social mata ya ba tu Christelle Bokile mama social na tikala kala mutu mwana bwaka o asungula ka bielo wa yu azati ndebo moninga bobi no na yela bino bato yitengele kuskinganga utenga na lukela bino mutango na kiei partout na tamboli na batina bengi na bachomo na ba WhatsApp na banini lelo na esika wa azofanda sky ko bota ko batama parce que bango ba komeka su ba utika ba Libana na ba Dubai na ba Tseki na bango foto luka bango ka meza musana se foto luka bango so mutango ndenani ngana bino to découvrir LM Pro pour ngwela plateau. Bonjour. Bonjour les grands journalistes. Papa Calafort. Kalara. Na baso ndesinga na yebi na ngayo na baso ba yebi oté mo présentation na baso ba yebi oté na chaîne. Ouais, moi c'est l'artiste Elaskoni Zuma. Donc bana poto ba yebi kini pe ba yebi donc ouais to pesa na vina nga kashama pesa banzembo batebele ba yemba ba leader ebele na yembi sabona ba nias nga kenda pe mo ba mouvement beta pe na mo mouvement donc voilà. La police m'a nommé tant d'autres leader kashama te atona c'est que zaki parmi bato so leader kashama commune Zembo amemi oki oyema ko baso manzembo. Mais oui, neti banzembo ebele o kashama yemba pesa bato. Ya banzembo yembi sanga donc nga le so na comme musicien. Donc que son âme repose en paix. Il a l'idée à Kachama, c'est grâce à Kachama. À découvrir, on a pas période dans notre oko là, on a bêta bali, casse vraiment. Mais au col dans des codim, pendant yemba, on a dans belle voix, on a comme tu as découvert, il joue à bosso na yemba ka pembe na ah. You yemba wa necessité nga yemba ti na yemba na arabu. Abenda nga kwa comment akadringa. Donc ba chanter belé, ata ba la kayo te bimi lelo. Vena ngiti watana ba yebi la skoni zu matina lo ba déjà boé donc ba la kayo to ba banzimga na yemba ba paka juma na kibo mwana nanga mama pourquoi ebisa kinga te bolingwa nyonga ka boyo histoire d'amour nanga et tu filmes en delelo ou la terre mère fin du film obi film en delelo les tel acteur akufa na film Wana tulengise bolide kashama kugino imbi fase regola. Mais oui, quand Zembo kashama kwa yembi sanga oto anda okeni nae yemba zuma yemba
M supando que des fois que paye moko mais ko pe ko manzemu za pena ke ye moko c'est ma ko yemba ninga na yemba boye za pena bon chanteur za na facilité ya composer nda commence ko travailler tinga ba papier duplicateur pena buvanda boya bulambi budame buvanda sans na bango avocat wana bubandi ko travailler donc si le lobé na koma bezuma pe to koma zuma ministre oyo ozana wati bon zuma na ministre na zone rouge. Dans la zone rouge, donc zone rouge, ils ont label, ils ont la marambo délai na kati wana tozana King RS. Apato koma na zone rouge wana, apato koma na zone rouge, mais bien na ke moi makati nan. Otikalika na ba, otikalaka ke na obina ko kinde kuteka banze mona ve na ote, mais est-ce que beta pe na ba orchestre mo lelo pe déjà ça pour lelo ko mobile. Oui, la sembo na ba orchestre, mais est-ce que j'avais l'habitude soki na kin orchestre peut-être ça la bâtisse c'est pas déplique na zala na ba Robinho to kena pe moi de le moi quelques missions mais ce qu'on vit que azaki moi ngamo na no se sentir on dirait na ba orchestre on dirait non dans l'étouffer pour na za mambo belé na kati nga oui ouais est-ce que bina filembe est-ce que mouvement na zala ki me na longwa na nga pona et orchestre mo boye na ko ba beza orchestre ba complexité pona nga ba complexité ba ibeli na mouvement orchestre ba pesa ba mituka orchestre ba pesa ba vie yo bien orchestre ba complexité mais nga ya na mona ke ba complexité parce que c'est les seuls artistes qui bolu ba ga ba les seuls oui pour mi kitara boye c'est les seuls artistes l'orchestre on a zayi mo na limba po ba ve na nga ba dadoke ba platini place à play ba memanga pa bina filet tango pa na kama na limba comprendre mais si quand tu es dans mouvement façon na nga ya la répétition yo ya les mandé to kina donc tu as non na ndenge bena yo lingolo ba gena ba ndenge na ya propre ba mtibando ya salite mais oui ba te bele bando ya salite propriétaire ndé longo iso pa bina fili ko yemba te na ko yemba ne na yemi d'abord ba tu comprendre que c'est un chanteur papa tout ça no wana ko mi manga ba linya na ti ya wana wa sala batala vocal na dina na bina filima de auta masanga ute pa ya Robinho mundi nani Michel yo le Michel no yemba bo Michel kinga no yemba Michel kinga no yo le ya wana o yemba lo vena so kufa nani Alpha rouge yibo yo le ki rouge bo rouge a chanté batala musala bango bien mais rouge azaki donc na ndenge nga na beti solo ke oya nanga parce que déjà ba rouge bazala ke pas gérer fidèle pas gérer spire bazala ki ba mita gérer spire ba rouge mais bango depuis kala bazala ki pas gérer spire mo leader comment il peut pas venir biso gogan comment on est venu ba rouge bazala ki ba noya na bango mais par rapport na bureau comment on le ba mission bazo aligner na ba o bo tshaka na sima ba o beaucoup de boya ba dans la propre collègue ba mission bino bo ali yo zai nous de bandu benga libuga nini fleur ba fleur décoration parce que oyebi boyemba oyebi bola te pas di toka ka ezayo motema na ngai ezayo yo na yebi kwa faible na ngai amour to salina yo ezatelo bio boyanga bebe mabonanga na koma mitelenga no absence na yo komonanga moe chanteur aboy bo cha bo bulo ngena po de ba tu ba yo kanga ba comprendre yo mi kumita boy ne boto ngabi yembi no mati ça mi kumita tena e bo tore ngabi no yembi no mati wana spo et opinion na yo c'est pour no bingo mi kumita on nga alata kitoko le kiba ona olata ngo balongo nga kuna ona yebi go yemba balongo nga ko yo to yebi go yemba yebi go lata ba olongo ko ka sabina sile tona na koya to ye wana bile président akendaki circuit to bani na bilioni ça depuis na bilioni to ye au Congo si to que je me retrouve to beti bandule wana ya ba première sortie ya monso abiso na ba podium moi ngana noimba nzembu ya etomba to beta nzembu linuka savon basangani batelisa nzoto moto chili nsima ngana no sala vocal ya acoustique olingwe komi poison empoisonné nzoto na nga heureusement na koma testament mokolo na koa bakangelanga papa ndokiche so vocal ngana no yemba na ba répétition ba bida ke place oyo soki to yemba vocal oyo zuma mutayemba mais comme abena ye na ba répétition mo ba soir boy et comme era vocal nanga masala nga jusqu'à
asala vocal mona banda na nga si okokyo ponesika kolala asala vocal mabongo bayembaka bien kozala dans orchestre ngala zoloba mpo na ngai jusqu'à la propre tête nalobi nabi boye oh mais ata na tani singa na boye talaka ndo talaka ndi na zana talaka ndi na zaboye donc ba propre baza bayaya basala ndule banini nafingi bango te mais nga na obetaka liso na nga na bike namoni eke mo bacomplexe mo boye ezalaki otalaki aya boye nde nini oyemba te nde siko ngamu nayembisa kutu bafer egola ya na nzembo nde fer egola sepela na mongongo na oyembisa fer egola yango te so nzembo neti oyo nga nayembisa neti oyo nga nayembi kata monanga sienaki na oselo ve na yo pourquoi ebale nanga t'arrive vraiment trop tôt parce que ila bisenga nanga ekomi lisusu ino nde navaka basouffrance ya badulanga na leli banzembo loka mirna nalukiluki na misa bolingo na monyo te tango na monaki pasi afranga deli amour na mendele sak na kanga yo temple rimer ya pamba na vie nanga leader kashama mais oui donc kashama azali riche lelo laskoni zuma azali malgré que nazali parole te mais naza bien formé nga mona komanga nanga mais natekaka banzembo te naza mpe na banzembo oyo kashama tik oyo ate akufa oyo totravaille na ye ebima te mais nga monaka nango tellement nga mona asala musique nakoteka banzembo wana te mpo eza baœuvre d'esprit ya motu asika mwana die merci azali nayebi ke nakutana nini banzela mosusu mwa 5000 mwa nini mais lobi so nabimi nadie merci wana baprofite na laskoni zuma emoni ya na philosophe mwa aloba connais-toi toi-même bato ebele baokende ozala na basima bato baondima batrache sur bango mpo bacomprendre valeur na bango te oni moto ayebi valeur na ye ata na fin fort ya village so omiyebika oyo ezali oanvie no bato mais aujourd'hui laskoni suma toza wana zone rouge ezali mouvement ezali par rapport à quoi master na yo so pe petit na Jani Pacha zali okoki che po te na banga oyemba ta bino baleba tela bana lemba baza wana bobeta fitting bino mibale ba pousser bino pona lemba mita zali susi Jani Pacha yo wana yo okoki ne te yo moko pe na boyi zuma to tika na ba blague ko mais ko yesa na muno do tika ba blague mbonga transport on pesa bato euta wapi kene ko ta Jani Pacha bomi ko ke ko ta Jani Pacha mo syndicat Jani Pacha si orchestre ne komi bongo tozali déjà Jani c'est mon frère tolala ne bambetu moko tovanda na ye tona uti na barépétition pas c'est rigola donc orchestre ne ntango ebandaki tellement ezali d'abord na biso parler tozala déjà wana tokocha baya tocha poa banini to namoni pena ke no kwa kompe leader ayinga qu'est-ce que esprit qui leader chez nga na bité nga ile ko poti na RS le King RS Mobutu dans la Instagram déjà zone rouge sur la zone rouge bato balandaka Instagram trop surtout pour King RS donc pour nga naza trop ka pencher te rumba te nga na pena mission complet peut rapper nako ça l'animation nako ça la tout te moni na rap pena wana to ou rapper vena biso akufa wana ba no getika ne banzembo fa la makasi po ebi no yo na ndenge yo yimba pena boki rapper mais ils ont mis buba check non pour rapper zaka tika check ne ba mombo buba ne zaka tim su ba vena biso ba fali pupa tanga no ba ke trop d'avance alors ba ke na yana style mombo c'est la falinisation ba vision na ye wana azaki moni fali ba tu mingi Paul ba rattraper mais ba ko ka rozwa ite po anini tiami benga aigle po alinya ko zaka te pencher place mombo il fallait rapper déjà na ba droit chemin 100% l'homme comme barré ma place na baba kanam arapa emba da ba miole sekemi peka bala sa abeta ba sanga moto ya ba R&B
omoni nga posa nga abeta basopeka Zuma yuganga omoni bwaka emba mo yuganga nga posa nga zani nde nazala na maestro nde nazala na basi o balingaka yo basi mo ata na loboko bakino te pa bika masa na yo obenga so peti na yo oboyi na yo okende pa na ye basi mo ata na maboko maestro tosimba ata na maboko mekeli toke esika okuna vraiment omoni eloko na bandeli so eloko nga na grand esprit so tala tala bapublication na format un esprit bien disposé donc mais ondimi ke toke esika na biso yo pourquoi bato bele bazaka ke kwa bima la musique parce que obete pas mutu non l'autre omona ba Gaspard Blues ba Gali Garvey bazali mais lelo déjà naza na futi la parler na nga na tangisa mwana nga lobi et ça na ngelo monti so yo tanzambe te comprends o tanzambe te nga za pozo dava na place mo boto de di pas ekene mba moko parce que jembela ta pacha oboyi ko jembela pacha na bien wala pacha na Canada na yebi to jembela pacha mais ko kende Canada ni la figue ko zwavi leader Swataibo Jani Pacha leader Swataibo na Zuma leader Swataibo oke soki okendaki Canada ngojembela te leader Swataibo ngami mo puye pa imigolo za pena kusi fuye Manuel Shadai kusi ku na lobie ngani na oni na aboye mambo ba Canada ba Paris ba nini ana na yango tipo na famille mama nanga na famille papa nanga famille Katesa Mel Katesa Mireille Katesa africain Katesa famille Katesa na Paris wa famille nanga na pesi bombo na pesi bango mbote po ne na vandi da aboye nako zela teke ata pa mutu ki na vanda aboye Mireille Katesa senga na mama wivi matun basenga pina kolimo ndeka omondi ba biloko okuti na chika aboye donc Mel Katesa oso ya na mama Karine Katesa que j'ai sali à passant nazonga lobby donc ba batikeli zuma wa plan mo aboye donc lobby so na ke poto famille nanga ba oti nanga poto pona bana na bana poto de temps en temps bandeko nanga baza na poto tale bele bazokenda religieux biso ka bakitesa bandule nde olingana na yembiso nde nini pona olinga olobisa oti 5 artistes wa génération na yo oyebi keno bayemba bien 5 artistes kapoto komo okende déjà 5 artistes oyebi bayembaka bien so na 5 kombo oyembi mpe mwasi ntembo na bango oyebi ke bayemba bien ya génération na yo kana génération ba vibrateur ça le monte que natanga pona za dana kasa mana za ba vina nga ba vibrateur ça le monte nga notanga ah petit mo mais génération na bona notanga kaka ouais Beckham Beckham vocal nemo na linga mingi ile sunde nini Taraki kerezanga bisre kasi machango esilaka sherini nango esilaka te konyokolo kakanga omonisa pasi pe kakanga yoyo mabala bo esilaka la yokelanga tamawa seri Hermina ukala na lingango mingi me banzembu ne pena bimisi mikolo Liza match ayemani no ye makuti ya Beckham acha vocal moko ye Beckham vocal moko ye bibo ya Liza match lingango me Liza match pona lukati na mutu lelo dani na zone rouge banzembu ezali to bete da ba qui vole clip eza dimanche Zuma les 10 to ça Zuma kina Zuma lembeko les 10 Zuma kina Zuma lembeko Zuma ya kusiki na yebi pena ba plan na yebi na te net vocal mona vocal na yewi ona no sala pa bina file bini kuno temelo bandio boya batu boy na boy bango te est-ce que on a censé fone ba president on a président on a président la batu transport ibonga ba fait concert ibonga zone rouge na président na zona ba ba musicien ne na boso na longa na ki répétition Zuma vocal vocal acoustique na mo pe na répétition et comme période mo bosse du football c'est moi yo e mango boye ma palo liango na imba ki pe molingo komi poison empoisonné nzoto nanga heureusement na koma testament mokolo na koa bakangelanga papa ndoki te innocent ya papa Roger Kintima innocent ya malili ya bota Jonathan. C'est comme une répétition, il y a un peu de barrette. Mais barrette pas soir, il y a un peu de
puisque asali pena vocal ne wana ya Beckham et comme yo beta bora na boy parce pena bina filemo batalo bina ba paloli bora on que non na troisième mois Abraham Mignon Abraham itana bina na ngati mais surtout yo cha génération ya bayali ya bana mais ba Mignon bazana pourquoi la Mignon Abraham ate président le roi il faut qu'on a la santé quand même des artistes et ba conférence c'est ko mbane pe na moni ya musique ya ba tumususu na yo ka bango mais ba Mignon Abraham boya conférence c'est polémique sans polémique Jani Pacha wana parler à Jani Pacha président non président nga Jani les gens qui ont un président non c'est président nga bimaka président Jani trop président nga tiens mais ça ni son Jani zoyana ne pas na biso bina file oni ma président na yo bina koye pas na problème bina file oni ma président na yo Jani ko ya kwa président nga ipot na kindaki na orchestre na ye parce que ne ba memenga kuna na sali test na koti na orchestre mais Jani c'est mon frère tozalaki na ye déjà na ba parler tolala ba mbetu moko ba nini ti to kende ba répéter faire rigola si akomi wa bandi orchestre tozalaki wana pona ocheka ko chema coup de pouce ko akadwe mo ba petu wana banda ko ya le mot de vocal na ana vocal tien vocal tien ba vocal na biso tondo travailler na parler vocal moto tondo travailler na vocal et mais na yebi on était mais na yebi que tondo travailler na vocal mo ando e mana parler yo tengi kombo nanga na sense nanga na ndenga mabe ozela kinga na pesa mokongo simotanga kombo nanga la vérité blesse le cœur kasi vérité pe kataka likambo tosolisanga bosolo na eboza yanga to ya biso réputation basombaka na mbongo te oya pasha bobebisi akolanga na balabala na miso bana miki bazoganga einda aliboma vocal mo no imana parler wa to travailler ka mais ba vocal na ye pena ya esika emba kuna na ukana ngoteke masuka ka Robine Mundi ya suka pene yango seke masuka Robine Mundi Robine Tate mutu abaluka bang aye bi vocal na papa yo oza biwa pourquoi n'est-ce ni ne ukila dela na lukana Robine ulumba Robine pena Robine linga bote Robine na vocal Robine tanzema Robine partout et yanguti vocal atana maison mère la maison mère aimba na maison mère aimba vocal moko ndio mwana kulumba kalaje na kome na mwana ya mwana ba sokola mata coin Chananu boye ba bloko c'est ça que sont méchants c'est ça que ba vocal na kamikaze ndaimba pena ba kamikaze mtacha pena ni vocal pe bien na maison mais nga vani na leader ka chama na tona ko manzembu na bi niveau nzembu nzembu na otanga na yebi yango tie na okango pete ponga yoka nzembu pena neti elo mo neti Beckham abetaka bimisi abiselo mo boye ya lo konja sundeni c'est le moment c'est le moment moi mélodie au sentir que chanter ouais mais ça la moi bien ye na oka pena ke let's talk to na mo boîte sentir kulumba mais mo pesa ko pe kanda do mona pena you know ba mi semo ba ebo yimba ti bana 6 ba yebi o yimba lokwa bilo bwana na 6 ti moni via mamwatan musique pesa eza kozala bon chanteur ti kozala grand chanteur to kozala bon chanteur yango ne musique ti comprendre pour so to kali ba Jacob de varier ba Kassav ba Garou bana ba voix ti lokwa ni ba faire rigola lokwa ni ba vibrateur musique eza ya non comprendre eza ba bota marabena za na marambongo ya musique moni ti ba Benson Igwe de la forêt so chena ba Blaise Bula na ba deuxième voix boye ba leke na oyemba na ndenge mena pesa indusa mais Benson est quoi na ni loko so bomba na ngotio bena kimisia makila ba Robine pe bana mais Robine so chia tena ba Olivier o ya nini ya wazepa wata Olivier leke na oyemba za belle fois ko lekai mais Robine aleke kana ki artiste aza artiste ya makila za na musique na nzoto ko ndenge depuis que le bende pomba depuis que le baki abi bataka tige yina kuza Robine bayemba isala yo nonde tena organise
moni mutu na mutu adembela ka côté aza fort comprendre mutu adembela ka côté fort depuis que abi ya imbara aza bon chanteur aimba bien Robino fa ineza ke côté chambo aza moi ayebo yemba te fa ide baka lo baka ke no Robino yebo yemba ti oui bo yemba te mutu sala musique obi ça fa ineza nini oh bah français balobara tout le monde peut chanter mais tout le monde n'est pas chanteur Robino c'est un chanteur les manchiki oui yotimbela moi tout le monde peut chanter mais tout le monde n'est pas chanteur Robino aussi c'est un chanteur mais à koki koyemba ndenge depuis kayemba c'est pour anime depuis qu'azan ba ndenge na yembela Robino pas yemba mais akoyemba le roi depuis qu'azan facilité pour interpréter Robino facilement mais Robino ko interpréter depuis qu'il mais baza bango nyoso ba musicien ba chanter ouais ça to comme faire na suka mon programme ya groupe parce que vous dans l'orchestre mon programme à groupe programme ya single na biso e ko bimaka to dongo ndeni. Bon, bientôt déjà, Paka Juma, écoute, na plateforme et tout, clip nango to salango dimanche, na Dr. Ross, to salango dimanche, donc, batuba kika ko s'abonner na page Instagram, il y a Lasconi Zuma, King RS officiel, les rois officiels, donc zone rouge, les rois officiels pour, voilà, to collaborer na donc, ils appellent na ma bébé dans la carte, on a plus, bah, découvrir ma bébé kuna la carte. Single na oyembi ndetini. Yo mwana mobali mobimba kuna sona question na ninga ba ya ba Robin na question na ligne ba Robin yo mwana mobali mobimba 45 ans chez les parents ulala maboko na coupé owele la télécommande otala ka dessin animé bana bale katoko gola bana ko yo na poko kosuka na paka juma pesa mangwele no respect ngwele no respect pesa mangwele po lelo ba pesa su mangwele respecté o santi bena bana suite o santi ya ba cher ne ba komasko boy bana boy ba koma likolo donc ça sert à ba pesa su mangwele respecté ba pesa mangwele respecté yango to pesa mangwele no respect ata biso bayaya na bo embela ba ser na biso bayaya donc ça dans ni mangwele li peka mais vie on sait jamais dans la vie on sait jamais tant on vandi dans la palais boy et simbina nuté tangaka nzoto tika ke so vandi boye bana mikiba tala dessin animé comme wele na bango télécommande bana bale kabuma makelele bino makelele ka pote yende bima betata ba tu tika ba renye o déjà ouais dana na mo numéro téléphone numéro na téléphone ndenge nini Facebook na nga déjà Zuma Lasconi so botini nga ba demande na zwabino Instagram na ngai Lasconi Zuma numéro na nga WhatsApp ezali plus 243 81 43 86 708 plus 243 81 43 86 708 le programme a répété ezali to répétera chaque mardi na vendredi jusqu'à na Lemba na avenue Stablum l'école Stablum hôtel univers nga mwana to répétera na on a mis sur to recruter ba danseuse ba guitariste ba to asima tout ça la musique donc ba benga kana numéro wana bozwanga moko donc pour na ba salutation nga déjà na mona na Canada et puis na exauce de Montréal na maman Paris maman Mireille Katesa la Valère Sir maman Wivine Matundu Mel Katesa famille Katesa Mobimba en tout cas ba boire mingi na Europe bazarati na boire ba soutenir nga bato ba croire que lobby la skoni par okoma donc pour na ba oyo ba dans la poste na boire ba un jour loi Pacha Pacha fa comme loi nga ye ndaza na Canada nde bo mona nde alejinga te ko nga sona mena ke poste na okili kali sona bina ta famille nga mulunye ba otina nga mbango lemba simbara donc beta masolo Pacha te po o zikite pamba wa te sangai donc na boaki na petit maestro Erokano maestro Erokano les grands journalistes venant lobby na mona yeda loin lobby venant comme grand ouais frère salon Terra et Konita a terminé soana donc Bertin Monsoloza wana dans place ba katanga cheve donc na ba tutu ba ebinga o balandinga en tout cas ceux qui na blessé batu to batu mo sepeli na mamna lobby bon na lobby pour ça ba question batu ninga na lobby ga vérité quoi et na lobby ga vérité donc voilà merci LM Pro to comme une petite na suka
ya émission na biso topesi bino kaka bambote ebele na baebalanda ya biso na bana ngola nyonso tu botika papota ve nanga Delphin Kabambi yazinga niau petit na oyeyo yazinga niau petit na oyeyo sans oublier boss Christian Louis Ndama akoma le 10 boss Christian Louis Ndama yende toyembeli paka Juma ye moko abaki Zuma bozela RS Mobutu le roi abibo zela na akoma le 10 dans les 10 autres on a boss Christian Louis Ndama évidemment ouais comme na suka bota abonner ka to singaka massivement sur notre chaîne ngana mino to mona ni prochain numéro bye merci boss Emedo Chineja pona ba chaîne kitoko yo sali